Nalingaka na nga Bondo na Muzadi, bango ba ba vrai baluba na Bukasa. Ata moto asali yo blague kaka attaque, tu reagis directement. Oh. Zalaka mpe lokola Bondo, tala ba vrai baluba bapoto babuka. Botika na ndeko aloba ko atika parfait. Tika na ndeko adévelopper makambo azoloba. Boni bosala badistraction o. Alors, parfait. Mais ozalaka no mpe faux moluba. Oh. Yo mpe. Tozonga na masolo ya Congo, ndenge baoboma Kabila. Tozonga na makambo ya Congo, oh. Alors, parfait. Oui. Nde yango osemi ya te. Olobi? Yo ndokuza mwana nsemi te. Parfait. Nayebisaka bino comme ça. Non, s'il te plaît, ndeko Muzombo oyo. Ntango nayebisaka mwana nsemi azalaka. Tanga, loba na nga namona chemin eza boye. Nayebi soki ozolanda nga. Eza ke nani, Kagame alingi asala coalition, arapproche Angola, parce que soki au cas où Angola ezwi nani contrôle ya Congo, po baéviter ke bacongolais kanda baza nango baattaquer baangolais te. Yo koloba ni parce que Te, baattaquer barwandais te, parce que guerre okende ti na Rwanda. Mzee Kabila alobaki la guerre sera populaire et longue, donc tokozonga ti na Rwanda. Yango Paul Kagame aobanga. Parfait. Oui. Parfait. Oui. Makambo oyo eza sikoyo eza ya ke Kagame na Museveni bazose préparer mpona Korépliquer. Offensive wana ya Angola. Nayebi soki ozo comprendre. Ah bon. Na géopolitique ese changé. Les Américains n'ont pas caché à Kagame leur intention de pouvoir le déboulonner. Balongoli leadership epa na ye, apesi yango Angola. Bomonaki yango te? C'était en septembre y'année passée, ça s'est fait, bino moko bomoni yango. Cela veut dire qu'ils ne sont plus d'accord. Ici, nous avons les républicains. Barépublicain bayebi yoka nazoloba. Barépublicain oyo baza na pouvoir bayebi bajeu nyonso Clinton, qui est démocrate, asali na région ya Grands Lacs. Balingi bachanger makambo wana. Jeu eza na niveau wana. Donc ils ne pouvaient pas s'attaquer à Kagame directement, mais ils ont seulement pris l'armement lourd, bapesi yango Angola, bapesi baconsigne akutana na baeuropéen po baplanifier, parce que oyebi likambo ya Congo ezalaka babelge wana, bafrançais, bango nyonso wana baza na kati ya nini wana. Ezali, comment on dit, le loup ne te mange pas. Ozoyoka? C'est-à-dire soki ezali cop sikoyo ya États-Unis alingi ainstaller nini, acontrôler Afrique centrale. Macron auti kodécider ke sikoyo azotia sikoyo libaya. Soki Amérique elobi, alobi, Russie elobi, elobi, eza kopi ya bafrançais. Mon frère, nongoli makambo ya Amérique, moi je te dis. Bafrançais, tout bafrançais bacollaboraka très bien na baaméricain. Nini akoya kozwa Congo? Yo ozosakana, ozocomprendre makambo te. Baza na kati ya OTAN, bacollaborer te na baaméricain. Les Français ne peuvent pas prendre le Congo assez. Les États-Unis est la superpuissance. Pour contrôler le monde, vous avez besoin, il y a matière où eza na Congo wana. Baminéraux eza na Congo wana. L'uranium qui est là-bas, ba plutonium, na ba coltan, eza ba matière. On ne peut pas laisser à la France. La France, dans le cadre ya nini, ya coopération po baza nango na États-Unis, yango omoni France azolinga kosala avec l'Angola, azala nini, partenaire na ye stratégique dans la région. La France a tout intérêt à protéger le Congo Brazzaville, la République centrafricaine, le Gabon, le Cameroun et les autres là. Donc force oyo ezali sikoyo na nini wana, oyo bachinois na barusse balingi baya koinstaller na Afrique centrale, yango omoni États-Unis bacollaborer na France pour qu'Angola as'occuper na makambo wana. Il y a déjà une unité spéciale ya barusse. Parfait, eza na motu moko azoronfler wana, longola ye. Oui, alors Sando Kanda, pardon, Sando Kanda. Bino boza Kanda. Oui, yo. Boza koluka bato boye. Oui, ça arrive, l'erreur est humaine. Eza Sando Kanda, eza Sando Kanda azolinga pumbwa. Nalobi Chanza, nalobi boye, pardon, ndeko nanga, oyoki ndenge balobi. Alobi ke dans 30 jours baza kodéloger Kabila. Pourquoi avant fin juin? Pourquoi pas bazali kaka élection? Parce que Mende apesi déjà date, le 23, le 23 décembre. Atosala nini? Alobi ke le 23. Bosana baélection na bango. Bazalaki na mposa kosala baélection te. Donc bafrançais bana bayebi yango déjà. Kabila azalaki na mposa kosala baélection te. Nene barapport nyonso ya OIF, tout ça, epesi bango ke nene élection na Congo ekosalema te. Bayebi déjà ke tozokende tout droit vers un chaos. Alors, pour éviter le chaos, il y a déjà les islamistes qui sont dans les parages ya Afrique centrale. Baza ndambu bazali na côté ya nini, ya Sahel, bamosusu bazali côté ya Kenya. Donc, avec tous ces problèmes que la RDC connaît aujourd'hui, soki bagérer likambo ya Afrique centrale malamu te. Bolobaka makambo yango, biso nyonso totangi yango awa na internet awa, mais bino bozoloba nde bozalaki mpena na Angola ngo. Sikoyo yo ozotya doute mpo na nini? Congolais. Yo toyebi bi oza Angolais, sikoyo ozotya doute mpo na nini? Congolais eza pasi. Ndeko, continue kopesa idéologie. Eza ndenge nini? Loba na yo. Apesaki biso ya fanatique awa, suki wana. Mais Tianza, ndenge namoni, Tianza, oyebi mwana na Macron. Olobaki guerre nanga kosilisa yango. Tianza. Tianza. Guerre nanga ogieza. Tianza, oyebi ke mwana na Macron aza teti. Oyebi alobeli ya Poutine nini? Nga no tozali na même pied d'égalité. Olandaki yango te? Ye mo azoloba boye. Donc mwana aleki ba Hollande, aza teti. Alobi ke oui, il faut finir avec Kabila. Hollande na soki Obama basalaki, baréfléchir, bazongi nsima, bazongi nsima. Macron alobi: allez, il faut nettoyer, parce que ayebi ke soki atiki Kabila, Poutine akomi makasi koleka. Macron aleki Sarkozy. Olobi? Macron aza petit wana, to bapamba. Macron aza suicidaire. Sarkozy abandaki kobanga. Mwana aza suicidaire. Azokosa. Macron aza dangereux. Macron aza dangereux, oui. Merci Tianza. Yaka jeune aza suicidaire. Ce gars-là, quand il parle, vous voyez même entre ses yeux, c'est un gars qui est dangereux. Tala kaka grâce eza na France, etikala osalama te. Lui alobi ke oui, ezali nani. Son discours, je ne sais pas, son âge et ce qu'il est en train de faire, ça ne cadre pas. Aza jeune, aza baâge na biso, aza jeune, aza teti. Tala kaka grâce oyo ezali awa. Bino bato bozomona ye jeune mpo boyeba âge na ye, bozwa âge ya mwasi na ye a mokolo. Donc nga nazomona na biloko misiko bakota wana, mwana wana aza mosika. Amusika. Donc il n'a pas droit aux yeux. Oyebi ke alobeli Thomas Poutine ke moi et toi, nous sommes sur le même pied d'égalité. Alobeli mutu moko etikala kooza alobela Poutine bongo, parce que ayebi ke soki Poutine abeti ye, aza na nini, bouton ya bombe nucléaire, attaque ya baRussie. Amérique kuta wana azoloba mpona te. Amérique kuta azobanga bongo, ye kaka moto pampamba wana. Mais nasaka exemple, nani adécider ke babombarde Russie? Donc Poutine obe oyo akomeka, tokoya kobombarde. Tala, yo ozorêver. Tika, tala, tala masolo wana, betelango bato mosusu, yo ozorêver. Nalobi. Na Amérique nde bazali wana, tunaki yanza, baza kopaniquer nde baza wana. Wana yo moto olobi, wana yo moto olobi. Yango ye aza moto ya PPRD, aza moto ya PPRD, motu na yo wana. Mais quel est le rapport entre les États-Unis? Quel est le rapport na makambo ya PPRD wana? Mais mpo nini ozobaki Amérique aopaniquer na ntango azopesa ordre babengana Kabila? Donc yo nde mboka ya ANR. Non, Amérique azopaniquer contre Russie. Ah, na bitumba, ye alobi na bitumba. Oh. Mais Tianza, comment expliquer que Français, Oui. Je sais que c'est l'impression que tout le monde a que l'histoire de Banga nini Russie, tout ça. Mais parce que on ne chante pas la victoire avant la guerre. États-Unis aza na système ya propagande oyo baRusse baza nango te. La Russie, depuis un certain temps, ils multiplient des provocations, hein, ils montrent leur force et tout ça. États-Unis eza 50 états parfaits. Chaque état eza neti république. Obosana te moko na fandi oyo, chaque état eza na façon, eza militaire. Eza na armée na yango. Tala, eza blague te awa, mais ba Américains basalaka publicité ebele te ya biloko na bango, contrairement à ce que Poutine, il fait beaucoup de sorties médiatiques, bazolakisa, bazosala ba parade nyonso. Mona parade ya ba Américains awa, bazocélébrer indépendance nini, balakisaka biloko na bango. Ndeko, tozala na ba Russe na ba Américain, banani basalaka publicité? Ba Russe, c'est la première fois balakisa biloko na bango, balakisaka jamais. Les Américains ne montrent pas dans biloko na bango ya bitumba, tout ça. Ndeko, est-ce oyebi ke ba Russe baleki ba Américain na ba tête nucléaire? Oyebi yango? Nalobi, cette confiance à ce que les médias te disent que baza na ba tête nucléaire ebele, c'est bon, y a pas de problème. Ndeko, nalobi boya komeka, boyoka puissance de fait. Ndeko, Russie abeti bango na Syrie awa, bakomeka, abeti bango pa, akangi Syrie, bakoki koloba te. Bango mokili moma, bango baza kaka kisi ya pamba na ba France na banini. Russie aprepousse bango loin. Ndeko, vérité emonani wana te. Mpo liboso oloba makambo mosusu, bozomona te. Azobanga te. Russie akokoka kotelema te, Remi. Ndeko, tala, ndeko, nazoyebisa yo, ndeko, tala, ndeko, s'il te plaît, toloba, yo vanda mpo bovanda na États-Unis, bokumisa États-Unis. Tala, yebaka yango entre la guerre. Lukumbu azanga na raison. Oyebaka belo pourquoi baotema te? Budget militaire ya États-Unis ezali plus de 300 milliards. Ndeko, 300 milliards. C'est un pays pauvre, ils n'ont rien là-bas. Tala, parfait. Oui. Yoka na biso ya la difficulté ya États-Unis ezali ya bango baza na ba gratte-ciel. Landa bien, basalaka calcul bongo te. Kosala stratégie dans son ensemble, Russie eza éparpillé sur un terrain plat. Amérique, soki obwaki bombe place moko, bato ebele bakufa mbala moko. Baza na ba métropole ebele, ozo comprendre? Alors Russie eza ya kopanzana na se boye, baza na ba gratte-ciel ebele te, ozomona? Donc risque ya mingi. Esoki na Moscou d'abord, oloba makambo oyebi te, esoki na Ndeko, tala, ba expert militaire bazosala ba étude, bazoloba yango awa. Ndeko, tosalaka mpe heure moko, tovanda, tokanisa, toloba mpona esengo koloba te. Russie eza na kopanzana se boye, Amérique baza na ba gratte-ciel ekangana. Donc bombe moko so ekwei par exemple na Washington to na New York, atanga Russie, bato bakufa, oui, mais eza na Remi. Mais est ce que Russie eza encerclé na OTAN? Patron ya OTAN eza États-Unis. Frère, zela, malembe. Comment tu peux dire que même États-Unis ezali esika moko? Zela, ba métropole. Moscou ezalaka mpe ya kopanzana, capitale wana. Tala, ndeko, tala, tosolola na yo, ndeko, zela, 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 ndeko, tala, pardon, nga na expert militaire te, hein? Landa, beta kaka les experts militaires ici, entre USVS ici, omona na YouTube ezali wana. Donc todiscute mpona esengo. Mais Rémi, ce n'est pas ce que tu entends, ce qu'on dit là. Ndeko, ye expert militaire aleki. Non, la réalité est autre. Ndeko, alors botika bwana raison. Ndeko, soki bokomosala tembe na yo, moto oza soki savant, soki docteur na expert militaire, je suis désolé, ndeko na ngai. Un expert militaire basala étude à l'heure actuelle. Ndeko, Russie abotoli Crimée, ekɔtaki na abotoli yango na biso na bango, baomona bakoki te. Mpo nani asali pont erelier Crimée na Russie? Nga nalobi awa, ndeko, bandimaka biloko mosusu. Soki ezalaki France, mbela Amérique ayaki kotelema te. Ndeko, makambo mosusu baoloba, baokamwisa nga. L'Amérique akosola te, akosola, babesi bango te. Eza échec, eza défaite mobima oyo eleki na Crimée. L'Amérique apoli na année moko, babeti bango na Crimée, babeti bango na Syrie. Ça montre que ya côté ya Russie lelo pelekese yebaka ya côté. Mpona yo ndenge bakotola Crimée. Amérique, budget ya Amérique ezali 300 milliards de dollars par an. Ya Russie kuna, baotuna yo, ezali 20 milliards. Omoni, 20 milliards na 300 milliards ya Parce que qu'est-ce que tu racontes? Budget États-Unis 300 milliards. États-Unis 300 milliards par an, ya Russie eza 20 milliards. D'abord, budget ya Nigeria eza 500 milliards. Comme ça, comment budget Comment États-Unis a 300 milliards? Ah, donc eza plus, hein? Beaucoup, beaucoup. Oh, dans les trillions. Dans les trillions, parce même pas. Ah, Rémi, ozoyoka. Donc Russie kotelema te. Bobimi na débat. Débat eyalaki ndenge nini Kagame azokima, akoti lokola alingi aya kolibérer Congo, et pourtant ye nde aza problème. Bobimi na débat. Bon, omoni Rémi aya aza na distraction. Ye moto alongoli biso na débat. Proverbe. Ouais. Comment expliquer que Kagame azosenga coalition, aya kotia Angola maboko? Toboya yango. Bien sûr, azokima, azokima. Ayebi ke soki Bacongolais basali yango, so tolongoli Kabila, ye akozala le prochain, quoi, c'est tout. Voilà, c'est ça. Mais ata akimi, ata akimi, alingalinga te, ye akozala le prochain. Ndeko, baanalyse oyo bozosala, bomonaki Bacongolais akendaki na Rwanda. Rwanda osala politique ya séduction. Mpona nini bomonango te? C'est comme par hasard, kolanda bien, comme par hasard, match oyo ebetamaka Congo na Rwanda, comme par hasard bakutani na finale na kati ya Rwanda. Ezalaki stratégie ebandi banda kala. Rwanda akomi koséduire Bacongolais, bakoti ti na Kigali. Osepeli, moto azokisi bino te. Ndeko, soki Barwandais bayaki na Congo, babetaki bani, bapolaki, baganyaki Congo, oyebi ndenge ninga oleka. Match wana eyaki match truqué. Ngai nalobaki yango banda kala, nayaki bainstruction epesamaki à haut niveau, il fallait kaka Congo agagner. Rwanda bandi séduction banda kala. Bozosala baanalyse moko ya pete, bokende kota. Match, de quel match tu parles? Parce que la RDC n'a Match oyo ebetamaki RDC. La RDC n'a jamais joué une finale avec le Rwanda. Match ya CAN ebetamaki wana te. Nalobi, il faut pas mentir aux gens. Tobetaki finale wana, tobetaki na Ghana, c'est pas avec le Rwanda. Le Rwanda tobetaki. Landa bien, nalobi bien, ndeko, landanga bien. Match ebetamaki Congo. Finale wana. Nalobi finale te, nalobi match ebetamaki na Ochange ka sikoyo yo. Parfait. Makambo abale nazalaka te wana mzala, pardon, Lubungu. Nayebi makambo azoloba wana, mais akosaki yango wana, omoni nazongi. Parfait, ndeko Kianza, s'il vous plaît, ndeko atolinga yango nga te, c'est pas grave. Nous parlons quand même de fait, non? Il faut dire. Ndeko, nauti oloba, frère. Nauti oloba no, frère, s'il te plaît, toza motu ya malamu ko. Nga nalobeli likambo ya finale abi match ebetamaki contre Rwanda ya pas longtemps na Rwanda po Congo aganyaki. Yo olobeli nga finale, nga alobi likambo ya finale. Mais pourquoi vous voulez me faire parler des choses que j'ai pas dit? Je sais qu'on a enregistré ça, soki batieli yo sikoyo okoyoka. Parfait, tiela ngai. Parfait, botia yango, s'il vous plaît. Yango parfait, oenregistraka, ozalaka moto ya ANR. Pourquoi lelo ekomi ke il paraît ke nani, Kabila, nani, Bafrançais badécider babeta ye dans les 40 jours? Explique nga na. Elongwe 30 jours, ekomi 40 jours. Yoka, elobamaka te na ndenge ozoloba wana. Sur le plan diplomatique, oyo kaka badéclaration esalemi, mais na ndenge sikoyo ya suivi ya pendant qu'il faisait des discours là, président nani, Lourenço na président nani, Macron, déjà dans les jours qui suivent, babateau ezokita na bamatériel militaire na biloko nyonso mpona okende renforcer nini, état major ya commandement wana oyo ekosala opération ya Congo. Ils savent que Kabila aza déjà préparé, il a aussi beaucoup d'armement là-bas pour affronter. Oyokaki Mende ndenge alobaki, tout celui qui va chercher ya koya kokota boye, tokose laisser faire te. Donc baza préparé pour affronter quel que soit nini, je sais pas, organisation régionale ou bien internationale oyo ekoya kolongola bango. Yango omoni Bafrançais bakoti na kati mpona koaider Angola. Soki basisi likambo ya Congo, bakokota mpe na Centre Afrique parce Le président ya Centrafrique mpe, il semblerait que a tourné vers la Russie et que eza problème sikoyo avec tout ce que la France a fait. Bon, soki MINUSCA, soki nini, basilisi bitumba kuna, mais na cadre kaka ya coopération, président wana a changé, ake vers les Russes. Yango Angola aza na mission mibale, ya Congo mpe ya Centrafrique, mais toyebi te, ça fait alors dans les semaines qui suivent, mais je ne sais pas vous dire que non, c'est dans 30 jours, parce que biloko wana eza bamakambo oyo ya négociation, eza ebele, baintérêt eza ebele. Parfait. Sinon te, Kinshasa est déjà Baanalyse bosala wana, la France n'interviendra plus jamais au Centrafrique. Tozali awa, bokanga date oyo. Tika kobeta masolo ya Centrafrique, tokobeta masolo ya Congo, ya Rwanda. Ndenge nini tokobema? Ozokota makambo ya Centrafrique, pourquoi? Pourquoi tu parles de Centrafrique? Nous ne sommes pas intéressés de ce qui va se passer en République centrafricaine. Ça nous intéresse pas. Olanda très bien. Le fait que Centrafrique s'est penché vers la Russie, Congo abandi kokende epai ya Russie, ekomi très dangereux. On veut rompre le cycle. La Centrafrique est déjà allié, basigné na baaccord na Russie, bokozonga so nsima te. Mais Congo balingi barompre parce que ekomi danger éminent. Yango action kozala accéléré. En plus de cela, quand les politiques disent dans 40 jours, dans 40 jours, oloba te ke après 40 jours, mais kosala mabe lobi na ntongo. Mais bapesi, les Français bapesi déjà date. Allô? Oui. Nalingi na émettre mwa point de vue na ngai. Oui, Mbala, allez-y. Parlons de la Russie par rapport ya badéclaration ya badictateur nyonso ntango bakóma na chute na bango. Premièrement, Gbagbo, ntango amoni moto ezalaki, akomani na même discours oyo Kabila akomi nango. Oh non, basombi minduki na ata monduki moko ebeta te, akanga Gbagbo lokola puku. Kadafi, la même chose. Saddam Hussein, la même chose. Saddam Hussein, bango nyonso azalaka soko bamoni bakomi na soko, bakomi koattaquer bango: oh non, tokomi na Russie, Russie ekotia biso. Donc ezala façon moko ya kobanga. Même mosusu akoma obanga, akomi soki koluka o moto mosusu akokotela nga oyo aza fort, akobeta nga. Mais Barusse mpe baza bazoba te, parce que moto bino te. Congo eza na enjeu moko ya kosakana nango te. Et puis place nde Kabila azokweya bien bien par le fait ya koloba ke bazwi manduki epai ya Barusse, puisque soki bolandi manduki yango bazoloba wana, eza déjà bakoro basignaki, ça fait plus de 19 ans. Pourquoi bazwaka yango te? Alors lelo oyo Ils ont ratifié certains accords dernièrement na parlement congolais mpona kobanda kocoopérer militairement, biloko nyonso, baachat na nini na Russie, il y a pas une semaine. Justement. Mais ndeko, okosomba minduki, ezalaka te ke une semaine bosine bosombi minduki. Bato euta Russie eyaki kone, esala combien de temps? Nanu question mosusu toza peut-être kos'intéresser na te. Tianza siko balingi babengana Kabila au profit nani? Bakotia wana Mosengo ou Sindika? Selon barumeurs toza nango, babi bakotia Sindika. Ndeko na biso ya Mozombo tiana tini no nani? Oui, parfait. Wana eza makambo eza top secret nana mpo oloba ngo. Eloba na mwa moke. Ayebi makambo te, parfait. Nga motu. Oyoki, parfait. Nga motu nayebisaka bino ke la résolution triple A va s'appliquer au Congo. Nga, accord d'assistance administrative, moto alobango na mokili omaza te. La force internationale viendra balayer Kabila. Que vous parle là, kosa bino, nga nayebi deja mutu oyo akozala wana, mais nayebi ke ozala. Ye wana aza mutu moko suspect. Parfait, loka oza na connexion moko te, ozokosa bato. Obandaki awa ya Mwana Nsemi, nayebisaka bino Mwana Nsemi amuta liboma. Parfait, tu te souviens? Nazalaka de Mwana Nsemi, yo oza na liboma Mwana Nsemi. Mwana Nsemi, tala. Yo vraiment oza na liboma Mwana Nsemi. Parfait, aloba bongo wana, aloba après. Pardon hein, toswana te, loba. Yo oza vraiment na niveau ya Mwanda Nsemi, spirituellement, intellectuellement, politiquement. Oyo yo vraiment otelema boolobake Mwanda Nsemi azali nini? Mwana Nsemi, c'est malade. Badéclaration na ye asali yo Bakongo race supérieure, tout et tout, ata eza solo, akoloba biloko wana na bamédia te. Ndeko Zela, sikonga naloba. Nsemi explique politicien au Congo, il y a spécifiquement des Rwandais. Kanza, soko olobi. Alobi yango, aza na Congo. Ndeko, kombo ya Mwana Nsemi nani? Nyonso awa. Est-ce oyebi kombo ya Mwana Nsemi? Ndeko, nazotuna yo question. Batuni ye question na kaka ya pamba, batuni question, balobi: est ce que ya occupation au Congo? Abangi, aza na Canada, mais Mwanda Nsemi a parlé de l'occupation au Congo. Merci, ndeko. Est ce que soki maloba, bandeko na nga, boyoka. Ndeko na nga, limbisanga, nga mpenza naleki Mwana Nsemi na mayele. Landa très bien. Oza na raison, je te soutiens, oza mayele koleka ye. Parfait, bofanda calme. Tala ndeko, omoni bango baka bafanatique. Parfait, yebisa ngai, awutaki kolanda Mwana Nsemi awa. Nayebisaka bino te Mwana Nsemi awa liboma, nayebisaki bino te Mwana Nsemi. Olobaki mpe oza na raison, olobaki oza na raison. Ndeko, nayebisa bino te Mwana Nsemi aza na maboko ya Kabila, aza moto ya Kabila oyo azosala lokuta. Mpona ntina koloba 1 plus 4, yo moto ya mayele okoloba o Bacongolais race supérieure. Quelle race, ndeko? Quel mayele? Te, alobaki Bakongo, awi Bakongo race supérieure, Bangala bamiyibi. Bakongo. Ndeko, tala, tozalaka mpe aire moko, eza teke mpo yo olingaka. Yo oyebi te ke langage wana eza. Zela nasilisa. Créé yango. Frère, outaki koloba. Yo. Frère, outaki koloba, loba lisusu. Nene, théorie wana ya supériorité ya Bakongo eza ya lelo te, ya depuis avant indépendance, oyebi yango bien. Merci. Ntango nalobi yango, esali ya koma malade. Merci, ndeko, nazosolo réponse. Merci beaucoup, ndeko. Pardon, tolobaka maleme nani tosona te. Elingi oloba te mpo théorie baloba kala, bato kala bakoki se tromper te. Mais ndeko, quel raisonnement? C'est pas parce que bato ya kala balobaki likambo, base tromper, yo folanda ngo ngulungulu. Tu parles supérieur par rapport à quoi, ndeko? Zala mpe mayele ko mutu. Bon, boza ndenge moko, bino ya bino bokataka mandefu te na basuki quoi. Ntango nani Hitler alobaki yango, azalaki te Mokongo? Mais Hitler aza zoba. Eza baelaka bato. Mais frère, tu peux parler de grade supérieur par rapport à quoi déjà? Mais voilà, je vais te dire aussi qu'au Kasaï, écoutez-moi, au Kasaï, nous avons les mêmes problèmes. Voilà. Bon, il y a des peuples qui se sentent supérieurs aux autres, même au Kasaï. Dans chaque coin de la planète, il y a ce genre de considération. Pourquoi tu dois réfuter? Si toi tu te sens supérieur, c'est ton problème. Mais un politicien, de dire, ah, ndeko, est-ce que tu dois comprendre makambo là? Tu viens devant la presse, tu fais une déclaration race supérieure, race yango mpe kaka bino. Yo côté ozali, olobi oza supérieur ya baninga. Mais c'est très dangereux, ça. Est-ce que ndeko ozo comprendre te? Bapolitique, c'est quoi? Mais Rémi, mais ceux qui sont en train de confronter là, à tout Nga mpenza ko oyebi yango te. Avec des gens comme ça, avec des gens comme ça, raisonnement, s'il vous plaît. Non, c'est pas comme ça qu'on va réconcilier le Congo. Donner des exemples. Donc, est-ce que tokozonga na débat Lubumbu? Tokozonga na débat nani, Kanza? Eza mpasi mingi. Kanza wana constitution mpo na tuno question, please. Na tuno ndeko, eza te likambo oyo te na kolobaka te secret te, mutu mpa kopanza sango aza te, ata bapanzi. Koloba te, naboyi, pardon. Bon, lobaka oyebi te, parce que olobaka makambo ebele. Parfait, nakoyebisa yo, ayebi na Ah oui, nakoloba te. Et puis nayebi ke bakoza baagent ya Kanambe, bozoluka boyeba soki ekozala nani. Nayebisi bino déjà, Katumbi aza éliminé, Tshilombo aza éliminé, basindika wana baza éliminé, donc il y a des nouveaux. Ezala Mosengo, d'accord. Ah, oyoki wana baconclusion ya yo moko. Ezala Mosengo, nakomi mpo koyoka barumeur yango, ebatya Mosengo. Parfait, yoka, parfait. Si tu me permets, hein? Je suis parmi les rares. Nalobaki awa ke y a que la force. Ah, parfait, tika moto wana. Mais mon cher, il y a que lui qui connaît, il y a que lui qui a dit, il y a que lui qui est connecté. Alobi nga naza connecté te na Parfait. Parfait. Merci beaucoup. Rémi. Merci. Est-ce que okoki kopema moke? Orgueil ya pamba. Bon, lobaka na yo. Yo nde oza mayele koleka Mwanda Nsemi, kaka yo. Ah. Yo nde oza très intelligent, osala ba projet. Un Congolais qui habite aux États-Unis, qui dit qu'il est intellectuel, il considère Mwanda Nsemi. Je suis vraiment désolé quand même. Je considère comme un patriote, aleki yo na mosika. C'est pas grave. Soki na Mwanda Nsemi ata prince na Congo. Tant que eza yo te moto oleki ngai, tant que ezali yo te moto oleki ngai, ça me dérange pas. Ngai nalobi naleki Mwanda Nsemi parce que babêtises oyo asala. Ici, nous ne parlons pas de moi. Est-ce que oyebi comment? Je ne parle pas de moi. Je laisse aux gens de parler de moi. Écoutez, regardez. La communication, j'ai appris que les autres. Natuni yo kombo ya Mwanda Nsemi. Mwanda Nsemi, kombo na ye nani? Natuni yo, kombo na ye nani? Mwanda Nsemi, so oyebi ye, kombo na ye nani? Lobela kombo na Mwanda Nsemi. Eza kombo na ye te. Kombo na ye nani? Aza kombo wana, kombo na ye te wana, kombo na ye ya nini ya Nalobi soko oyebi kombo na ye, Mwanda Nsemi, kombo na ye nani? Kombo na ye nani? Nayebi kombo na ye, bapesaki wa mpe na Mende. Kombo na ye nani? Il a été parlementaire. Ndeko, tala, omoni eloko toboma Kongo, motema mabe. Quand tu sais pas, so moto azoloba na ayebi, accepte d'écouter, hein. Ozoloba babêtises, oyebi eloko moko te, eloko moko, parce que lobi oyo sindika oyo, Moïse oyo nani. Mais arrêtez les bêtises, s'il vous plaît. Bobomisa bato pamba. Oya na moto ya mandefu, nalobaka na bino ke moto ya mandefu aza moto ya liboma e Mwanda Nsemi. C'est pas un problème, c'est pas un problème. Yo mutu normal, na ndimi yo oza bien, oza mayele, oza tout ce que Oh, mais mon cher, soki moto aza liboma, baloba te aza liboma. C'est pas un problème. Parfait. Moto akimi na prison. Kofinga bato te. Mais ndeko, bafingi te, eza constat, ndeko na ngai. Oui, tu es en train de m'insulter. Insulter yo? C'est ça, tout le monde a suivi. Insulter yo? Yo moto ya liboma, c'est un politicien. Olobi moto ya mandefu, moto ya liboma. Tu l'as dit, tout le monde. Mwanda Nsemi, moto ya mandefu, Mwanda Nsemi, moto ya mandefu. Olobi awa na nga na Mwanda Nsemi toza ndenge moko. Nalobi Mwanda Nsemi aza moto ya liboma. Yo mpe okoza mandefu, sika obotela motu na yo, bino na bino. Nga naza bien éduqué. Parfait, tala, parfait, yokanga bien, parfait. Oni balolo mape na bango et puis na meta bango KO debout. Parle de moi, ne parle pas de mon peuple. Oh, quel ton peuple? C'est des Congolais. Quand tu as parlé de Bakongo ici, hein, pourquoi bino baloba yo olobi Bakongo? Makambo oloba ya Congo, okokende otraiter makambo ya Angola te. Tala mayele. Ah bon, prenons le cas ke naza Angolais. Bongo bozolobela président na biso mpona nini? Bosepela wapi soki na Angolais? Siko bosepela président? Aza Congolais, aza fe. Ah oh, parce que quand ça les arrange, tout le monde devient Congolais, tout le monde devient étranger. Tika buzoba wana. Oyebi.